Kabelo rango papa tata nsansi bongo tata papa. Oh yo na ko tika premier contrôle nanga. Premier contrôle nanga voilà. Azali mutu moko azali déjà destiné na intervention chirurgicale, ça n'est pas fongola pour na kokitisa pour na coopérer ko bongisa mawana kuna na kati balongo lango. Mais avec les traitements phytomodernes, c'est-à-dire toujours on peut ça qui si toujours frapper place wana maladie ezali. Quand toujours frapper yango au comment to sel auto benga ka biso na cabinet phytothérapeutique déboulonnement ya maladie, c'est-à-dire toujours bimisango. Donc au comment nango yo moko ndenge zo bima. Glande prostatique est affectée par 3 maladies. Au bandelo fo bayeba. Il y a liboso et attend que au bandana et bandelo tozo benga prostatite, c'est-à-dire une inflammation à niveau il y a glande prostatique, c'est-à-dire et ça à niveau il y a infection. Basi clinique il y a maladie tozo le bela prostate au komona ko su beza moi passe. Na médecine to benga kango d'usurie. C'est-à-dire pour moto asuba on a souvent difficulté. On a la miction à régorgement. C'est-à-dire on a souvent ce qui a subi 5 minutes belé. On a eu sous pour ça pour suba. Alors on appelle ceux qui ont assez à maladie wana au monde que azana asthénie sexuelle. Moyen organe na amibal est fonctionné normalement et ça faut fonctionner. Donc moi on soit quoi attribué à on a ba hémorroïde. Alors parce que non, dans ça ba hémorroïde et autres qui ça gagne so quand et ça hémorroïde té phytothérapie congolaise toujours soigner kaka maladie à prostate té. Toujours soigner ba maladie et belé. L'intubation ba botaka té. Stérilité primaire, na stérilité secondaire. Toujours soigner en gros. Toujours soigner ba infection urogénitale. Ok? Toujours soigner par hémorroïde interne na externe. Toujours soigner dyscarthrose ou babengaka hernie discale. Donc dans 2 semaines, colonne vertébrale ya mutu et zombie normal. Toujours soigner diabète, il y a type 1 na type 2. Anémie SS, toujours on peut ça bakis ou ils allaient corriger la cellule falciformée na kati na nzoto ya mwana. Wana tango mwana bandi déjà traitement wana. Okomona ke basin clinique nyonso oyo baboti babanda ko mona ko tungisa mwana azolala te kosila makila pamba pamba. Déjà tant que zo pesa kisi wana ezo matisa makila na vitesse. Voilà. Vitesse makila ezo mata hémoglobine ezo mata na rapidité. Wana baboti babosani ba crise bazo ogrisi baboti bazola la kimia vraiment de musala o tozana na kati na kosala na cabinet phytothérapie. En tout cas vraiment docteur ngape na laki na Luanda surtout na Robert na vraiment makasi bana o jaenda mabor petrongol bana tout ya Luanda bino bozo tungisama docteur sawa nzoto zanga pièce de rechange yo mtolinga nzoto na yo ba bibino tout bana imbonde partout bana Luanda Benfica wapi boya na avenue Opala numéro 4 avenue Opala numéro 4 na commune ya Kasavubu des places cabinet phytothérapie congolaise ezali o biso tozali kosala mosala moi numéro ezali de contact tozana 089 98 79 411 plus 243 81 027 53 75 plus 243 81 027 53 75. Surtout nous traitons sans intervention chirurgicale. Zambé, moi c'est mon la patronne de la baronne, et ma femme d'affaires tout. Esther Kabelo, sur nous Esther Kabelo et qui m'a mango na quartier 1 à face à Western Union. Esther Kabelo zawana so wuti na ngamba kin coller bakinga sang zoya kitambala moko na Betani na kanisa arrêt tribunal au Betani okomona Esther Kabelo ngamba masina sans fil so wuti na yo makala bakomi na kini c'est kitalo kamba mona victoire wana avenue Lokola ma numéro 1 omona so pankatia Esther Kabelo représentant Jésus. Donc il y a représentant Jésus, moi c'est mon malade, moi c'est mon colo, moi c'est mon Zambé. Kabelo bien, et ça va pas Esther Kabelo. Kabelo bien.
il y a qualité. Donc, si vous m'appelez bien, une ville, elle va bien boyer, c'est que vous écoutez maman Esther Kabelo, tous les sortes c'est Kabelo. Balance frontale, il y a original. Et closure, il y a original. Donc, là, moi, il y a bien, il y a qualité. Ba femme d'affaires, oh vous avez posé la coupe à Kabelo. Bon, mais comme ça, non, on peut pas Esther Kabelo, on peut s'habiller, d'après mon cousin abordable. Donc, il y a quand même vraiment qui m'a pour quitter ce bloc qu'on a déjà bien. Nous, Esther Kabelo, vous avez peut-être zone numéro 090 17 45 297. Il y a 090 17 45 297. Aussi, Mbalama, quand Esther Kabelo, moi, c'est une Zambie, la patronne, la baronne, la femme d'affaires, tout. C'est bien. Pas coquille. Les 35 na 35 kozanga te siko to lukele wapi donc faut la maile ko faut la maile yaya kozala azoba te tala mutu mobimba mboka mobimba si batayeka na mboka oyo nzo nani ngode feta lipata mbumangu ba safonani mama ye mo mutu yaki na kwa ebisinga ona debise bilona les 35 na 35 ndenge toza biso mbane to sonika bilamba ongana yo ine tipa kokila okay sulanga imbango nanga na konza bêtise na te boni boy yaka les 35 na 35 kozanga te na olukele wapi ka kuna na kwa ça va on a ma paye le réseau pour ça na c'est on a bilambo pombo yango lata yango lesa ko temba to kendi telema toke Jamais. Malouane, ça va bon, ma casse na kati. Yo ça va toujours perdre. Tout ça là-bas, il y a peut-être Toringo, yo de perdre. Pati Kidima, Mobala Bren, maman na Maravilla. Et bien on est besoin na Luanda. Soko komi na Kimbangu, yaka na Imbonde. Nzela ba kamio kota ba kita kosi. Hôpital à docteur Kelani. Docteur Kelani. Voilà, bakangani na restaurant Francine Bikoko. Na fatu bo vida ngandeleki bangana na Luanda. Oh, c'est na golf doge. Na golf doge.
toi. na point qui t'a là na où à 17 à hôpital à docteur Simon. On te connaît pas pile sili. Ya moi été on na ça va coller na moi si coller na ndoki. Aussi moi ça pembe au tena ndaku akomi mapundi akomi zoba. Aussi ça on la papa. Non nazo changer vraiment ndaku nazo longwa nazo koma na lemba. Na moi otozo banda vraiment motika biso banda na biso ata ko ekini na ozala siso ate na changer penda parler ako na lemba yebisa Laura Lufwa ciseaux d'or yebisa atinde na mbongo nazo changer ndako ndo moi okato na olongwa ndako ya para buzoba ngo basala ata pila te komani basomba te olobi mangete lettre moi ete basa mabundi ya pembe pasi banda mbale chancho. Não como é fazendo as barabara? Não vai na sua amizade bala poata. Tem que ter comando exato. Bulacha. Si sango lela papa. Papa. Você não vai ter milhão na cala mingi te na saco ya? Cala mingi te. Problème. Qui devient fou comme mboka mobimba oyo. Si ba yebe mutaba nyongo. Na yebete. Ngana zalati na tika mwana kwa teka. Ayeba mwana ngazo dikwanga na 3 poissons. Oh, yako za mbongo le 35 na 35 ko zanga te. Ngayo na ye. Lela na mbongo na mama malembe. Mbongo na te mbongo na mama. Mbongo, na ni mbongo. Mama yo za msapite. Ko za msapite ko na sa. Doka c'est la celle. Na ko tuma ke bala mbongo. Na bila ko na zo ki. Doka sika na sika. Bila ko na zo ki mbongo. Na mbongo. Sona tuni ya. Na deza mbongo. Problème na yo. Oye pongo ba to ipo na ka. Mobile tunakuta mmoja mmoja tutabeba ukuti mobile ngata follow balwe. Saki mobile zote mmoja tutata baba mobile na yeye. Nani? Mobile zote adebe bila lama. Na hivi kutu kuna bakamla mimi kutu kuna koto sio kwa na moni pe ko ana ndako. Tuna na hivi ngote. Soko mwana ngote bala mkalia chango. Hivi ngote. Soko ndo mwana. Ya kama lembe. Acha makike. Yo osana mai. Ndio sika kuni ushwa. Wabe Lorango, Doris Kalala de Money Top Model. Wabe Lorango, Doris Kalala de Money Top Model. Papa, non, Nzamba Zolokum. Zambela. Papa, il y a crémaillé. Acheter. Belilo Zangingai. Tango to zalaki kuna, tango bato misala mabe. Nzoka tango to panzana ki wana. Ngai nazongaki mbangu na ndako. Mwana na ngai 530. Orke tango akimi, mais bangunya ba continue kolanda 530. Papa na zongi na ndako na kuti 530. Et mama pasteur azalaki te. Na zako beta porte 530 azo banga kufunga na porte. Papa 530 afongo le porte na côté. Nyoka na porte. Orke mama pasteur azalaki nasi. Tango azali ko bima boy. Allez, akoyi na maboko na baba. Yesu. Wa. Kamati mama pasteur. Ele. Pa. Ma. Na mabele.
mokwale koti kuna na kati nangaku pono kuwela molimo ya mwana 530 akoti na kati ya mali mali oyo bilamba mali oyo ngana abata bakamati ngai ele pa musali na nzambi luyukile ye mawa musali na nzambi awa tofukami na mama pasteur nzambe yango akenda koteka ne bolingo alangwa lamu mpona bakares na batangres wabelo akenda koteka bolingo na ngai na wenza bitule jiklesh wabelo alobaka na ye ayokaka ti yaya avant que de reste là il faut des caprices avant qu'on lui na mange il faut beaucoup de tendresse rache normi motema ya ozopebisa bolingo lokola milinga ya likaya ozosilisa bolingo lokola bile na nzungu wabelo samatalele kasi na uti na kwa kuna te oncle donc mama notice kwa ine kati na komite kutu na wone to benga nimero na ipeso le kana moto so ba voyage en moi yi donc soit qui faut voir kaka temps il faut voir kaka temps ngana zo kutu na espoir na yiki azali ngana ndao kuna mwanda mbo ya tikela inga avaki voyage kuna provision yo ici nde na ye na yebika yake na okuta ye nde tilobi tolalika atelo monti donc maya lobondi ndako epikeli siko ya yete mama mama aboya bakini ba nzela na yo oncle ngana solola kina mama esenga ka umela te mais nga petit siko na comprendre te ndeni mama umeli na yetu pe ko sala appel pona benga ye numéro na yezo le kana ngoti na ebite mais oncle soki kuna ndako nzalezali po ani to ko ya awo ko so biloko boki olamba na yebisa ko chaque fois mama na yo azamu to ba parole moko ya sukali donc il voyage à l'Obaka, non, mais réalité sur le terrain, il faut roumer. Ah, moi aussi, hein. En plus, il y a un aussi que la tininga ou tika, il y a un peu de ndakuboui. Et le quoi, on a oncle, ngala zamwa mkete. En plus, dans un peu de moto, tu n'as tika l'année à nakatanda. Tu as la kangana mama. Mutu nini o mama tika poto za nae. Pona ngana zomo na mweze sécurité pona yo. Yo kututi. Non, c'est là aya na lobana. Donc, yo peut-être on a des avantages non divine bi de 100% ta ninga nae azana banati a débris à kawa donc il lo kuka na peti la recette chaque fois oncle ma beso kinga na zaki mama zaki na mwana moko ya mukie c'est la ngai biloko na ngana mais c'est na koli na nga c'est la ngai biloko bongo solo libale na obalate yo ka okomi danga makanisa yo donc mama no ya nanwa makanisa mabala kaka makanisa mabala oza ko penser que non na si ça bêtise na ngai kaka mabala donc Kinshasa bala ko ka libala mama binoya lisasi wana babetaki yango mama te ezalaki ngai kasi bible lobi toute arme forgée contre nous sera annihilée sans effet nzambe ebaki ke il faut ngala tia sango malamu atoko nazala libulu ya bakufi nzambe kotika ngai te nzambe abatulaki Jonas na libumu ya mbisi nzambe abatulaki Shadrach Meshach Abednego na libulu ya moto nzambe abatulaki Daniel na libulu ya bakosi lisasi beti pa ekamati mama Seigneur babimi nalingi natelema natala boye babali kozonga mosusu wana babandi ujunga nzambe apesi ngai mayele na milali si lokola ngoyi uza musali na nzambi deja lubomi mama eloko nini luzongeli lisusu loboma papa bazongeli mali sika mwana sisi bazongeli mali bakusisa na kati ya mali wana kamati mali bakanisaki baba na bipapa na zana eloko te bakamata masango za na ndako bakena mwana igrisi nani kutu tutongi te nazali vef na mwana ngana tari kaka ndeto mano kunda mapa te makire cha kubima kaka papa kaka bible cha kuyibisha biso quand le peuple de Dieu on chite dans le chitage on n'est pas réservé de la blabliche ezoko loba nini tokuisha mate papa liweza mwana na nzambi kutaleka na njera wana ngana ye kuzonga lubi nini nzambi asharaka bikamwa kati ya Jonas na dibu mwambishi kucheka kulela te papa lukuna mama deja kufi tu bondira nani kwa nzambi ala kisabiso prati nini 530 ya jadi
Toi tout le monde est papa. Tant que je vais pincer du tanga, Papa Diak. Papa. Au moins tina na lobakake. Tango bazali ko pesa formation. Pour le campétal Bible. Kasi yo olingaka formation wana te. Nazalaka wapi kasi papa? Kala makambo to ko bibisa awa. Ezali Bible ki te papa. Ata kuna zana pasi mais na ko tika te ko bunga nzela. Soki ezalaki na etonga na Zambe. Olobi makambo to loba awa. Eza na Bible te papa. Oyo nga na yebi kombo na ngai komi Job. Pona nini nabungisi mwasi pe nabungisi mwana Nzambe na lolo ata ko mwana zonga. Kasi eloko nazali kobanga mwana nazali moseka. Eske kimoseka na ye papa ko bebisa kimoseka tika kulile papa shite tukutana no mabondiri papa tangu yongo mutu zalaka fort obandi ukoma nsusu ya kulemba bongo bisu ngakutu papa naza ko regrette batu tuyamba kini igreja bali ngaba tikire bisu bambongo mabonzi bakimira bambongo na bongo fragi biya ye watete akena mbongo na ye ozo gowela mbongo mabonza kasi bolimo mwa pasteur ezolo bilelo kote to mwana oya bungi ezolo bilelo kote ka mbongo mabonza omona siko neti ya biloko aboye bandeko na so baloba bazana baona raison ozomona disi mamba boye banda na kili bala okoswana bato bakoswanisa nga ali kwa mamba mbongo eske biloko okina kodefa mapena mona yango te pa kokila ozomisambusa nopamba na miso bandeko na ngai ye deso ta monoko ozwi zulu moye kuta kolobeza te fusa leloko oyo ekosepesanga ta bandeko na nga mpe bazomona bamona ke wi libala ngo tolobele bamingi lelo bafanda kimia siko na makamba boye mpenza nakopesa maoka biso bayoki mpo masolo yebi mboko nde yana kisongisongi sango ekopanzana kaka mpa na bango kuna yebi libota na biso to nga mona yebi fami na nga ndenge ezali nayebi bango nde bazala baminoko ti omona bango nde baza wana siko na boye vraimen tonovandaka boye don libala ngo nayaki baswanisanga likoloka makambo no banyolonyongo mpe bakongo namona na pango te biloko nazoya siko okila mpe pa kokila nazoya kala mingi te siko fole tovanda tosola bien nga na yo tosola te okei susu naoloba nodokelo telo opesinga mpe ta réponse moko te nazoya kaka nazoya nalembi tozokomprendre nga te mabelo lisi décortiquenga ingénieur play nalobi vraiment décortiquenga ndenge badécortikango bayelongwa na boso ekoma na obenga ntongo boye ngeza bona aza na nga te na kina na nga mpa na biso oyo libala ndeni boye mobali mobimba alobisa ngai te ata naosala bagene ndeni kapa alobisa ngai loko te alobisa nga te oyo libala ndeni na regreta kutu namonaka yo nalinga nanga mobali ata nti bino boye moi ça va oza na possibilité yo mwasi osalaki de façon mpe mobali na bachange wana potentialité wana donc wana pouvoir oyo nzambe apesa bino basi ya komeka kochantier mpe mongusu sika kotala arrière surtout comment donc wana si réellement olinga mongusu na mbonda amour mo vrai wana capacité obongola sens ya couple na bino oyo ayokaka na ye te ndotapela to oloba nde moto oyebisa kutu motu ka bazwa buzoba oyo ayebi eloo mosu te ngai nayebisanga solo madame hexagone yo oreprocha mobali na mongusu alebi koko na nini ye mpa na ye ata osali malamu ebimaka mabe donc bolingo ndeti oyokaka mpe ya kibomango nde kibomango bamima mwasi bongo te mwasi bongo mpa obaye na ye donc nga siko motema nanga komina na osuka na baye nanga nakoma osenga na ngai ata divorce yango nga mona provoke yango mpo oboye te madame hexagone sika nga na ebisolo moko eza vérité vérité yango esala opasi te mais nga lelo na comprendre ke otikala jamais kolinga ale bikoko mongusu oyo na biso eza vérité otapela oni nalingi ete aza mobali nanga olingi ete ndeni mesolo moko bakaratere nde yango sikoyo ekomi obayise ngai échec na vie ezalaka mpe important mpo moto prochainement asalaka effort comprendre te sikoyo kokabwana mpe eza solution ya bolingo ezotambola mabe mongusu amettre vie na ye nde mpe yo oza maîtresse ya vie na yo soki osentir yo moko na kati na yo ke ya plus de sensation vers mongusu là tu peux prendre ta propre décision so natala couple na bino efana mona mpe ye mpe ale bikoko mongusu aza na betension moko misi motu meme mobali azolinga alekelaka mwasi mpo nga na mbali na yebi comment togéra mambo na biso donc vous deux là vous paraît un peu trop suspect faut okitisa motema na yo omoni philosophie mo eza na monde omoni jeu de dame topusaka bapion ça demande de l'intelligence mais jeu de 6 eza jeu moyo osengaka chance yo balusa mbuma oyo etombe mais dame il faut ocalculer madame prends ton temps il y a que réfléchir réfléchir après tu prends ta décision
C'est tout. Couple boye, Orlandango, hein? Tant, comme sous. Et que Zaka aussi le Kambo n'a mis déjà dans comportement naï. A vu qu'un bel petit. Nani mon peuple, famille n'a pas mon peuple. Nous sommes en brutal. Donc aibi tendresse qu'on va moi si va pas moi si tendresse pe. Aïe bien goté pas né on qui soda. Est-ce qu'il y a un peu de dans là? Amelaga. Non que pas na sur la masangati. Na ba ils ont condamné na ine et ba lien tondé. Il faut formuler mis sous moi si faut me ça banquette pas peut-être rappeler la blonde ça la CC mais aller la chomé. Mi ba za la bongo mi daza baba sne quelque part mazol la ça que ayo bimisande moi sindumba ba ke moi ça ndumba. Oncle za oncle nanga. Bon yo boya ko ya talepoani. Mais yo moko oyebise ki ngande na ke voyage bon ko bima tetika lo kingela ndako ngo pena vanda kina no ba baka ma no kete atana balabala na ko mate mama na tambuli na ngai te nde ero bengi ngolo biko sana nzela ozoya na nda nde ngolo ko na ngana bima na bino bima lisuti na ozela mama lo ko abia zoya yo na vandi na zela pe ba koli na nga ona tinda ki mama bon na sema be ce que kuta na kangi pauti boni mo bimbo voyage le ne so le ba sukusi moko na nzela na mutuka to yelaki soki chauffeur ngamelaki ba gene na ye soki amelaki ba whisky na ye mati omoni siko okwei kaka poto nga nazalaka mona mama na nga soki nga nazoloba na yo mpo naza makila na yo banzela ya bavoyage wana ya bamituka ya soki batrain eza bien te mati oza na nzoto ya kotia mesa na ata na pavillon 5 bien que zando yango ata bakangi mais baplace bantu ezebele liboso na yo awa so osali ata maison na yo moko maison d'habillement mati oteka te papa sifandoki na ye epa na yo ponga na suki banyongo epai bato ya ndenge na ndenge baza koyela kosenga banyongo yanga na suki na ngai na ye epa na yo ofula ngai opesa ngai ata misolo mpenza papa epa na ngai nyonso ezalaka mpete ata bapesi ngai miniti shuka nakotiela yango kaka bi papa naza sifandoki njela naleke ja mushelu nalobaka bameka te bakoshuka ye bebe tukolela bino lelo soki natali malamu uye yawa mpona yozwa mosholo uzela posha ye mosholo oui papa papa nyonso eza mpete nyonso eza mpete nakobeta yango dadada desakitingiti papa na ntango wana nabengamaki yuho na ntango oyo naye na sifandoki bampete zomata mpona moshara na ngai papa nyonso eza mpete nakosala yango kasi yoka nayebisa yo papa nyau ya mibengaka ye azalaka nkoi nkasi mokolo tokendaki sasi biso bankoi toyaki na bampakasa nkasi nyau ayelaki biso kaka mpuku ya zamba elingi koloba nana komi koi te aza kaka nyau nyonso eza mpete mosolo mpete maboka mpete mbashu mpete papa nyonso kozongola kimia nkotira ningisha ale toke koto yo yaya bayumba mama bokete toke koto yo papa bayumba mama bokete toke koto yo yaya bayumba mama bokete ishimba koto yo papa bayumba mama bokete nkokila mosholo jako luka ija ipaiki ija pe mushikati ija kaka na mayo yonkokila mosholo na yezo tamborawa nyosho zo tamborayo maboke zo tamborawa baba ngana jandoto bakangela ngai pochi te ata yo kangi pochi moto ankota te kasi nga ndoto nakokota kaka na tongo koloboloda te ngai ntoke na sampe na mayo kitingo ewa kitingama ewa kitingo ewa kitingama ewa nkokila ne ya derike ewa nkokila ne ya berime ewa nkokila ne ya derike ewa nkokila ne ya berime ewa muninga na yo be asisi ofona yo naza na ngula abandaki nini sabanda otika ba omelette liboso lupango na bango mati ngande ya no James Ngwasu nga suko yoka ngai te mona mama nanga na oboya koloba kina se retirer mo mona ngama ya ezali comme te kina mono mabe yo yeba projet na zaki na ngona Chico Ferre pa France 5 mo konta ba argent na mibi alors ben nanga ki ando sala ba coller ba kabelo mo ba argent pire mo ba body ba catch na te kaka sikoyo yo yebi makambo no ndeza no malembi aotinda po ya za sir
donc chiko soka lobby donc nazo confirmer po kolie ke ya abanote kana na porte lu pa mo locataire wa ko bima na sali maison d'habillement na timo ba kabelo nanga ba argent pire nanga c'est tout ya ndeti boy bibero na zana ye moko maman zana idée ya bien en clair eza nango pe bien ngo pekisa na maman mais via le koma ka ko luka nga na osepa na nga na ba ida mama pour maman ninga za wana lelo soka ko mokota ta ba Dubai wana ko mokota kota partout eza déjà ba avantage pour na nga na sa fille eza débatté pardon nga bilo na da héros da komi 12h20 donc héros yo mutu ke kitana fini sur la bata ça va biberon biloko na ngeko na mwenda ne me convient pas musani lo kusate ko bizarre va di kuna se bato ke sa mutaba le ba le bina ba yukana yebisa bino bilenge oshi mwana nanga musala kuzayenga toza ye mwana yende kulanga sisa musala yeri ngomba kala buyiku wana buyiku sala ka musala wana nalushisha ute ndo sala balila mafufu balembi ngasi bato ke sa musaba linga ba disuti ali ishiri adi okusala susute bino ndelo tika kusala mambo solo bapine eza essence do tika ipe tosala mosala biso nyonso po paster ntango alobi ke tosala mosala biso nyonso yo lingi otika mwana akende kuke na bino biso tofana ayo simba yo telemina kama duba nanga pone ni ene mwana biso banzete tala okangila papa ni tokanga te to expliquer nge kumuna kana diti totali sio papa yo musani no pena ya sali pe ma yoka banga na zamusha nzani mama ko busali nga bilenge kembala kula kila bino peti bukubota kabana na bino kila soki bafuna asali musala ti ngala zamu ninga mino adi tuli to bina sona mabe ali bino ko tala boko bino basala musala sere ndio boko tuzo yuka te sere boko sere na bije bon ça ya boko bon ça tie papa bon ça te mona ke biso tosala musala po ani ko mona biso makasi na ko sile ko adi mana ukeleza unanda yo ta yo na ya tipa ya papa lona yipse na mama na yo mwana zoma ni yam o baza zoma nani ya binu mokupe adi ila papa adi mutu azoyoka mokongo pasi makasi akomela yango molangi moko na ntongo molangi moko na poko na mwana mwasi akomela molangi moko na mokolo moko ouais produit maman la reine balobi toujours balobi yango birin donc c'est-à-dire azo aider on passe ba sportif ba artiste ba chauffeur ba nyonso eza bien médicament c'est-à-dire traditionnel eza na ba ingrédients tout obino boyebi na kati vraiment eza bio eza ya mboka ba makasa ba matiti nyonso boyebi ba mondongo ba kitamata ba biloko nyonso ba lumba na kati donc faut qu'on consomme c'est parce que nous ba témoignage pe ba tibile quoi vraiment c'est trop bien c'est peli pas peine on consomme pour déjà toujours ba éco hein il y a bateau ba utiliser on va le bisava donc comme ils ont des ingrédients tout en tout cas c'est formidable vraiment courage allez Mbote na biso nyonso bipa nyonso tozali eza wabino docteur Dani Kaninda autrement appelé le réparateur de peau. Docteur Dani Kaninda monganga oyo atangi mambilo poso tout problème de la peau aux allez dans le poso na yo problème ya trouble la pigmentation tu dinga ka ba forme ya ba tache na kati ya ba tache wana il y a des formes de taches blanches nous avons des taches de rousseur nous avons des effélides nous avons les carcinomes auto dinga ka cancer de peau tu as un problème ya ba acné tu dinga ka bouton problème à démangeaison problème à éruption cutanée prurite bref ba problème nyon c'était le poso na biso docteur Dani Kaninda akitakango na bola momingi tous en Kinshasa, tous en Congo central, tous en Brazzaville, tous en Angola. Question seulement de nous contacter par les numéros qui sont affichés au bas de l'écran. Proposé docteur Dani Kaninda. Problème de la peau, les bandeko est commis un problème de société et affecté Mokili Mobimba. C'est même classé parmi les maladies du 21e siècle. Docteur Dani Kaninda a une solution malam pour un problème mieux c'était le posunabiso. Et là, je lance un SOS. N'a pas de cognos, plusieurs fois dessus, n'a pas problème de la peau, n'a pas soi-disant traitement et qui va la solution, n'a qui sa problème à cancer de peau.
même si c'est déjà niveau à première couche, deuxième couche ou troisième couche, et pas Nabiso, nous avons de très bonnes solutions, tout comme de très meilleures solutions. La Mikolomuke aussi solution à problème na yo. Mais qu'est-ce qui cause le problème de la peau au Union Sobandeko, au Union Sotoye Biwana? Qu'est-ce qui cause tous ces problèmes? Il y a plusieurs causes, mais tu as juste échantillon, il y a quelques causes majeures. Au Esali qui est le Nabiso, Baïkeba Namboka Congo, na Ngambu ya Angola, Brazzaville, et partout dans le monde. Cause wana ezali misato ya liboso ezali otobengaka automédication de produits cosmétiques. Cause ami balé, il y a problème toujours de notre peau et qu'on a par rapport ya nini, il y a ba rayons ultraviolets nocifs. La part ya ba rayons, on dit pas que tous les rayons sont nocifs sur notre peau. Non, il y a de ces rayons qui deviennent toxiques sur notre peau, mais ebimaka beaucoup plus à partir de 9h jusqu'au coucher du soleil. Mais au ebimaka na tongo wana kino toko ma 8h59 n'est pas bénéfique pour notre organisme. Toko tambi na kati ya médecine interne, mais on s'arrête beaucoup plus sur la peau pour que to talisa biso bi pa ni bokono le pousa biso mingi mingi sala kanine et utaka pe cause ya suka, ça peut être dû à une infection. Dans l'infection, nous avons trois sortes d'infections. On peut avoir une infection bactérienne, parasitaire ou virale. Dans le cas de l'infection, nous avons poser premièrement un diagnostic de présomption, un diagnostic de certitude, et puis on va sanctionner ça. Namoku, c'est docteur Dani Kaninda. Ayeli bino ba solution malamu ba problème nyo sur le posona bino beaucoup de docteur Kaninda. Nous sommes à Kinshasa, nous sommes à Brazzaville, nous sommes à Luanda, au Congo central. Nous sommes là, appelez-nous et vous ne serez pas déçus. Na bino ke luka mbongo na ke luka mbongo. Donc loko na bino ya ngwa ki 50 sacs ya makala. Na tout ki ba sacs quoi en tout cas la l'envers à Jurin c'est na habité moi mbala na ni kutimie. Ah, où va na gomo no ngati? Non, mais vous êtes encore grand frère na. La préférée qui boit dans tes canaux, on a marqué yo moko na peso charge makala, kwanga, ba manioko na mona ki bienti. Oyo, mwana nga fini ki na biberon, biberon caro. Donc mwana nga neto lo teka sikonde ba kwanga. Yende mutu wa yondo mutu zo ki na o. Ngam na zo ki na biloko o mama ya kina. Patron J'irai Sikoudou a qui pose un bon monnaie à transport. Patron J'irai chauffeur. Patron J'irai pour il peut chercher ça pour. Ouais, ça va non, nous sommes yangai. C'est qu'on a nous sommes yangai. Nous sommes yangai. Ayebi de ba prix basi. Ayebi ba prix nous sommes makala ko eza cher, makala comme 26 000 francs. Ça va c'est que on va prix ba nyonso yo moko yebi. Ayebi ba prix nyonso. Ko moni asa mtali. Asa chien awa. Mati na boya parce que ngana yebi marambo te. Donc so yo ba saki akena ba manière pour de ba. Yende muto ko bana ko leksa yo. C'est que faut changer bilan. Yesu ko patron J'irai ça au abini. Ototeka biloko to 600. Ye patron J'irai ça. Patron J'irai ça lo bini ni biloko de teka miaso de mo. Boni busoba boye ko akuna saki na ngana mikanda na penga te. Parce la bongo. Ye patron J'irai ça ngasa pa. Ça na très. Tokutana na patron J'irai ça bongo. Na biso doke na seka makala kuna kan frère nani. Saka makala moko ekete kuna. Saki moko ekete kuna. Kasi yo asengi na panga ba sisi. Ndiye toketeka na karoka ba kwanga. Nyonso tuti na suka rotoka ya biswa. Tu ya ngai ya ilo mutu kuna esate. Okay. Ngana osala apo yo bana koboka mama yo vandi na yo. Ngana osala ngati le bina bana na sala sala kabila. Wadi osala ko te mana mbo. O melela o melela sala kabila. Oh mama. Te mana to sisa to kendaka ko? Ngosala ite. Ya bana, ya bana. Ai sulu tema. Oh. Mama. So I love you comme bandi ko nela. Ya ko so ba yeba doto ko ba mai. Oh. Ba ina ngo zo bokena nga oke Luanda. Oke penda Luanda penda yo penda, oke pas Rodrigue hein. Ya touro ke Luanda. Na kende pas frère Pitou. Hein? Kuna nouvelle album est bête au kuna tela mikamwa. Zulu ba loko. On doit l'entendre nene. Na pesa rapport pas bino mbali. Leki na bino 600. Malembe loba. Limbi sanga epona te mesolo baka likolo. Leki na bino 600 mobali na defa mwana nga biloko. Azo edi kwanga na 3 poissons. Na eko senga nyongo na nge umeli. Leki na bino 600 pour venir ko bundisa ngai. Pona senga nyongo na nga.
yango na koyebisa bino bobenda leki na bino matoi non? N'est-ce changer pour est-ce changer bilamba? C'est bon, on est venu à côté kana yetala. Ala tino comme parce que OK à aéroport. On a tant pour la maman poussière. On a la masse a été. Na koya pe makolo ngulu mena ekoteka. Siko naona kozwa mama la kito. Bo benda leki na 1600 matoi. Mama toyoki kende toyoki. Ok. Toyoki le merci on a pas ça rapport pour boyer ma belle qui na mis ça. Au lobby toyoki kende. Merci. Eh. Omone. Ozomona. Yango tikanga lela na amanga na ngana na mwasuka. Eh mona okina puso koseka kozulu. Nyo suki ya kuanga yango mobali yango ya 600. Comment ni zo benga ka mobali yango nani? Yo mbali on les 35 na 35 heures kozanga te. Comment mobali yango bengi mboka mobimba yango wana moni ya 600. Aka. Ok, c'est bon. Ça va? Ngapi nafanya na ndako mwana ngalo ko sala ezate kwa na pe so na bisote lakini ngota maana ta awa no pitala bota ki mwa mwasi. Oh, limisa na biso ko bimi kitoko madame. Merci. On soit ça là-bas, j'ai vraiment. Mais madame, je crois dans un rendez-vous na mi morazo zelanga deuxième de benga na téléphone. Je crois faut na précipiter na kuta nae. Si on a sisi na obete no tourna ndako. Ça va de topela. Ngapi na kota maana ta bota ki kwa bimé na déjà hein, ani na ndako. Ça va na profiter kwa bimé pe maternité a planter aka na longola. Non, na kuta pena mususu. Ça va merci. Azana wana mutu na yando. Yaka yaka nalinga yo. Obongo sima liwa yo. Kozwa yo jinu. Mbandaka bani Kongo wasa. Bana mbandaka de, bana jombo, bana wendi seki, bana bamanya, nalataka blouson upamba te, mama la reine atangeli kilasi na ye malamu ya mindele. Na soignaka nyonso za na besoin laboratoire. Osalisa ba examen na yo malamu zo kanzoto malamu te. Na kene pena ne pa mama la reine, na kene kosalisa ba examen na ngana yeba nini ezo tungisa nga mama la reine azaka munganga akoswani o kitoko. Nazo traiter maladie lokwa mikusa picotement. Mikuse vandelo na poso pao so kwanza lokwa mutazo beta kitaka luambo ndeko na mukuse chaka mal à l'aise mukuse koki kolongola o musala mukuse belisa kabane na butu sokolali moyo la malamu eza tozo compter batol likola mukusa ezo kibiso pebela baninga bakokanza ndoza na maladi moko mabenzo kozano bien mais mukusa na babwake liyo PC wana ezotia au mal à l'aise nga mama la reine azo sisa mukusa dans l'immédiat na 3 jours mukusa surtout na batache kei mutu oyo mukongo ebukani on a 33 vertèbres mwana mungala azo tonga ba vertèbres nyoso nazo sembola yo mukongo komi na bopikiriki bobo kundu bwa nchoto bwa yo somba birin wana moni ambassadeur de la paix asimbi azola kisa mais la birin wana eza anti-hémorroïdaire eza kisi moko mwasi akomela mobali pe akomela eza la mwana na wa subaka na mbetu melisaka e birin ekokata masuba wana eza mwana aza na peti akolia malamu te melisa e birin eza na produit chimique na kati te eza mbuma kasa misisa lokola jendeta lotake tumba mama la reine elibino ba épice mwana mwaso za penda lontela soko za na épice ni we épicé ya kaka pa mama la reine moto bimisa ba détail nyo c'est zate na TV yo moyebi après ça va kobongisa bino bataille na sebino maputa na kombo kimisambanda tango lati liputa oyo mbanda zo mona attention à quotidien eza na prix moko promotionnel ba couleur no surtout ezali boya na cabinet des Bethesda okozwa cabinet mama la reine wapi okozongo na commune ya Matete na quartier Ngilima numéro 25A
okokita na are mama la reine mwana mongala cimentera beton cabinet mosoko zongo wapi na Brazzaville na rond-point Mongali na rue Dieu numéro 57 na avenue de la Paix kuna Hortense Balengo la moyenne munene mosa beton na bonzala passion mongala birin bako livrer yo maputa ya beton mususu okozongo na Congo Central na commune ya Nzanza Molakisi na ville ya Matadi okozongo na galerie Tona so komi kaka na rond-point Nzanza tuna galerie Tona ndeska cabinet ya mama la reine mwana mongala ezwami na ville ya Matadi numéro na ngai ya télévision ezala ya Kin ezala ya Brazza ezala ya Congo Central yango wana na se ya itanoiki yamba beto angata bire ah baba ko zapete chaîne les moko 1000 effets TV la chaîne des opportunités 1000 effets TV la chaîne des opportunités babi ko zapete ko palanga no pété babi so ko na théâtre no moko ya bien ya qualité o limpe les sur la chaîne moko ya bien qualité émission no moko ya bien qualité so ko na publicité na yo émission na yo vous en posé les chaîne vous a qualité pe on la chaîne mo bien et puis ça va film mo bien des gars ninga na bima na TV c'est que faut que tu na pena na 1000 effets TV ko za pena on dit mo ko chandira wa bel Laurent Ngodo ça n'a pas panique déjà ka 1000 effets TV chaîne mo ko makasi chaîne mo ngepimisa sous artiste chaîne mo ya qualité mo ya toko donc so pani olimpe la théâtre na yotala mais yebana émission na tala mais yebana c'est que faut que maman na 1000 effets TV ona yemoko muta yamboye mais chandira wa de Laurent donc c'est la plein de mo ouais normal boya vous zapeti donc boya vraiment donc dégâts. Fedelo kwa industriel